Qu'est-ce qui fait que grâce à Mbisi yango yayo, ezeka ba kisi simbaki, okanga ba Tracy Melenga, ba si je peux citer le nom de Gloria Langi, maki okanga ki bango na ba kisi yango square, soit qui te belete grâce à Mbisi akala, grâce à Mbisi lelo, il y a une grande différence parce que oza susundongo za raté l'ampleur na wana et surtout Congo elengi. Congo elengi akala, grâce à Mbisi akala. Bato ozaki na bango tambo travailler yo ozalaki ba Grâce Temo ba Christelle Kabeya ba Gloria Olangi obimisa na bimisa mais d'abord na ba koli grand prêtre mais ta ko otika badima wanenga na otika yo au moins yo soko na peso double au moins la scène dernière OK bon au moins soko tikinga dimte gloti boyo di boyo kasi ozo ya muke il faut zo penalty avant quand tu en voiture non faut te canali dim parce que au moins ni na émission na loba Tracy faut appeler ça dim ah ouais mnana loba ngote Mike Lokamba il a futa déjà ba dim na ye ah ouais afuta hein afuta ndeni oh je m'en vais atinila nga azaka ke na mona bozo code ah ouais oh na mona boy $200 ah ouais na loba penza ya caméra c'est bien na longoli Mike yo gloti faut pesa dim yo déjà lelo Gloria Olangi dim na pesité Grâce Temo dim Christelle Kabeya banda ya poto pe na comprendre na mona kete na ni téléphone ni le côté mais na passer message yé pe il faut faire ça dim donc pour la question na yo ouais to bano travailler ensemble to za ki liboke est-ce que comprendre maintenant lelo batongo bazali susute alanda kanga trop soka moninga na voiture amataka mafuta na kipaka yete elle est jalouse. Elle est jalouse à cause de mon bébé. Bébé Rachel, voilà ce qu'on vit ma problème pour. Tu peux lancer quel message na Ferregola? Il y a où ta katina yo. Et tant que Ferregola, bon. Et tant qu'artiste na biso, d'autre part oui que ça salir yépé. T'es un artiste na biso, mais le problème, j'en ai pas besoin. Moi, j'ai fallu, ça me suffit. J'ai fallu. Et tu peux aussi les laisser. Bon, à partir de le Ferregola, na tiko tranquille. Ah ouais? Le but pour se payer ça le but Ferregola viens ngai à partir de na tike tranquille ma fani ba hôtel na tike tranquille ah ouais pour bongi ça qui la cause yango yebo etonde ya mimi c'est la lobby ngai Ferregola na tike fali pour pas tika la merveille lobby petit tika biloko wana na tike ah moi ayebisi wongo fali ayebisi nga tika biloko wana na tike ko batina rayo peut-être pas batu ya fali ne balobaka ou fali la passe temps fali la passe temps il a fallu que sola coûte rare, to sola vraiment rare. Donc na moi peut-être que sola peut-être une fois kaka na moi, to sola vraiment rare. Ba tia fallu na makambo na ngati. Mais Simbizi ozaki trop rancunière, na benga tabongo, ka Simbizi barando, ka Simbizi ko clasher, ko dépasser même ba limite, ko ba maramba romana mirwa na kinwana. Makamne. O ba romana mirio ba no lo bango. Te na lingila bimisa gros moté. Ah, on bimisa te. C'est quoi? Racine la comme 5 mois. La ligne. 5 mois que mbamwe. La ligne gros moté. YouTube sakana. C'est que nyoso wana tango bone ko sala ngo lelo. Muzo moté ko rattraper yo ou soit yo moko mité ni loko moko boye. Ou soit baranki na ngopi bone ko tango na moté maté ngo normal. Tu fais na ranki na moto te. Minute on a kana ranki kana ferré. À part ferré, na ranki na moto te. Glody Diasiga, la mignonne, la mignonne, Tracy Melenga bro, Tracy Melenga bro, Kata. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication, la peau elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Ensemble, là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour les femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez des soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73.
toute l'équipe Grâce Beauté seront à votre service. Allô? Ngaya wa santé eza misunga? Ah! Hey, okatelinga lingala pona santé mwana. Mon fils, pour ma santé, misunga? Ah! Okatelinga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela mutu lingala te. Ezali mutuelle de santé. Oyo epesameli na batu nyonso. Employé to non employé, mutu nyonso oyo akoki kaka contribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na corbillard. Ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. Voilà, bonsoir fidèles internautes, tous les abonnés de Lengia Congo TV avec Glody Diasuka, la mignonne de la presse, la maman des presse, des promédies, un grand merci à vous. Plaisir à trop, et à retrouver Bino Lissoussou. En tout cas, merci na confiance, merci na fidélité. C'est toujours moi la vôtre, la mignonne de la presse. Merci na Batutu Bolingarabiso. Tous ceux qui ont fait à Jean-Flix, Bassassa, les Moko Yabiso. En tout cas, félicitations à Jean-Flix. Bassasal na Mama Love qui là on a senti ba comédien veut dire merci coup de chapeau à tous les comédiens bazala qui on a pas osé quitter merci Nabino. Voilà pour aujourd'hui, surprise à Mounene na katelenga comme ba Big Glody Diasuka la mignonne et boyende zalaka. Je reçois pour vous grâce à Mizila Sexy, la maman de Rachel. Congo Elengi. Ça va? Oui, ça va. Après une année, ça fait déjà combien de temps? Une année. Une année to kutana na ntena vie. Kasi ala bino, oye poto ça fait une année. Ça fait une année na poto, ça fait 5 ans bana to yebana. Ça fait le clé quand tout le monde année. Oza mukuse. Yo sigo, zela no, to simelenga. Au moins tu as l'équipe. Voilà. C'est vraiment un grand plaisir pour ça comme na. Oh. Bon yo mulai. Oza la mukuse na kata zaki mandata wana mona na bemisa na Congo lek na vie. Oh. Aza mulai. Ta téléphone ko ya. Oza no ka mukuse. No basi go bien mukuse lo wanga. Te, na l'équipe ko. Ah, on tali peka grâce. Bon, na kiti. Na aider oh, on tali peka. Na aider. Comprenez que c'est l'ambiance, c'est une grande joie to kutani vraiment très bien grâce maman na Rachel. Pas que c'est beauté boy. Bah si par rapport à Nord. Ah, na sorti te au beauté à Nord. Na sorti Basile, il y a Nord, na sorti rouge à lèvres, il y a plus. Ouais, moi vert, moi bleu. Ça va. Voilà grâce Mbizi. Plaisir à trop batuba moni oh et matake kitaki babi mukolo tonga botoli tonga ne. Ça veut dire mukolo tonga botoli tonga ne. Bon moi yebi na bandako. Mbadi na éviter. Mais là tonga na. Tonga mo siko ezaki wapi po ba botola. Donc comprenez? Les ambiances retrouvailles qui Maras na à Paris. Qui Maras. Boni bébé Rachel. Qui Maras. Bébé Rachel a sali polémique bébé et ben non t'es d'abord batina ben t'as pas mal de la bébé Rachel pour yende makamu pour façon à mon lié comment l'éclairant a succès façon à mon lié est-ce que c'est normal à l'école a succès ah comment l'éclairant a succès comment ça va 5000 j'aime on a na soirée ngote ah comment ça va 300 commentaires on a la soirée raté bon tu peux c'est makambo na merci beaucoup Grâce Mbizi merci à Pépé qui bat la maman Élisée merci à Moria Kabela partenaire officiel na Ritz Kilo Bolanda Biso net moment c'est Grâce Mbizi bolo là qui trop joyeux mon aé obela souté kobela malade on va donc bela bela na longue vimi on aurait vu baké non non ka mon pépé ka ke beta ki virus moko beti ka ta to bondeli kaka elongo cha d'accord OK Grâce Mbizi to zonga mukie sima Grâce Mbizi akala na Grâce Mbizi alelo est-ce que qui sexy ça pour bien sentir Rachel a corrigé quoi te qui sexy et diminuer moi mukie Rachel et Koti donc voilà fait to diminuer moi mukie mais tout ça qui sexy maintenant et comme moi il y a classe quoi donc voilà ça vous remarquez même ba photo dans mikolo ba vidéo dans mikolo sexy to améliorer ba le baka ouais bah français style là
améliorer. Donc voilà, tu as amélioré mon mouquet. Donc voilà, non, c'est bien. Ok, Nakala Grace Mbizi. Parcours na yo elekaki tellement bien, mais qu'est-ce qui fait que Grace Mbizi yango ya yo ezeka ba kisi simbaki okanga ba Tracy Melenga ba si je peux citer le nom de Gloria Langi maki okanga ki bango na ba kisi yango skwe zo ki tembele te Grace Mbizi akala Grace Mbizi lelo il y a une grande différence parce que oza sous ndongo za raté l'ampleur na wana et surtout Congo elengi. Bon, c'est vraiment une bonne question parce que oza moi na boîte, oza ki moi na boîte, donc c'est vraiment une bonne question. Au moins tant on a ça qui Congo elengi. Non, on peut ça d'abord bato ba compagnie qui a une idéologie, ezaki ba Tracy, ba Mike Lokamba parce que na contacta ki bango na début, bango ba eda ki ngai pour vision et avancer. Oyebika bato aujourd'hui pour ba aider pour vision et avancer pour ngazaki na poto. Tu vois non? Na niveau kin. Voilà, na niveau kin pour bango ba eda ki ngai non grâce au monde il faut ça la boy, il faut boy. Mais et comme peu moment peu bana ba collage, ce que moi na coller. Le là ta Rachel ananda ko ngati. Lobi Rachel na ondonda 18 ans soka ekoki non za suna été. Comprends non? Bon. Congo lenga kala Grace Mbizi kala bato ozaki na bango ntango travailler yo ozalaki ba Grace Temo ba Christelle Kabeya ba Gloria Olangi obimisa na bimisa mais de bana ngo bakoli grand prêtre mais ta papa otika badima wanenga na otika lelo au moins yo soko na peso double au moins la scène dernière OK boite au moins soko tikinga dimte gloti boyo di bango yo kasi ozo ya muke yo faut zo penalty avant quand la voiture no il faut que kana ni dim parce que au moins ni na émission na loba Tracy faut appeler ça dim ah ouais mnana loba ngote Mike Lokamba il a foutu déjà ba dim na ye ah ouais grâce after ondeni oh je me vois atindela nga azaka ke na mona bozo code ah ouais na mona boy $200 ah ouais na loba penza ya caméra c'est bien na longoli Mike yo gloti faut pesa dim yo déjà lelo Gloria Olangi dim na pesité Grace Temo dim Christelle Kabeya banda ya poto pe na comprendre na mona kete na ni téléphone ni le côté mais na passer message il faut faire ça dim donc pour la question na yo to bano travailler ensemble to zaki liboke est-ce que comprendre maintenant lelo batongo bazali susute mususu asali elenga Congo mususu asali Afrique elengi Africa oya Mike Lokamba voilà mususu asali azo travailler ce qui nanzonzim Grace Temo Gloria akepa ya Fonks Temai bana basanini babimi na ndako ça qui par rapport à négligence non te mosele ke ba kenenoki ke non eza négligence te tu vois non ce qui moi na koli bana no so ba koli eza négligence ou pas ba bimananda ko baki osala vie na bango on est d'accord les loyo ye na poto non oye na Tracy na banati bo sala vie na bino non ce que maintenant lobi ke lelo kota Congo le to banda Congo lengo kota c'est la question te bon sikoyo na le bano zonga Congo lengo zonga ozonga te men babusa na ra na ko te chez les parents voilà po mono koli au moins lelo o tero jala on résout bien grâce mais voilà au moins au colis donc Congo lengi eza nango toujours ngala nifa poto je suis là ba mariage na filmaka ba anniversaire ba émission na sala toujours maintenant au moins confiance bato nazaki na bango na kala to nazaki na bango na kala ezaki tant on bato mususu na sima eza même chose te d'accord na kala comme voilà ezaki le ko la famille ezaki équipe moko très fort yo ba notre travail makasi Gloria n'en parlons pas Mike Lokamba n'en parlons pas mon ngamoko na poto kaka na notre travail makasi tu vois non donc basani ni et ben les fonds mi bambisi babimi donc voilà mais motuna motazu porte mais après je suis fier hein sur la moni les lotos sur la Grace Temo aux États-Unis ça na moni batinde linga au Grace Temo na vie je suis fier les loba yebsinga jour balaki Gloria Bali faut appeler son merci j'ai dit gloire à Dieu OK boye ba na Tracy wapi na lobango na Congo lengi grâce à nani grâce à Congo lengi kana ki sexy donc je dis gloire à Dieu le na moni pour la première fois la moni Tracy pour Tracy ça sur ma caméra quand on ça peut-être Tracy ça un handicapé na tofi bal boss la moni tu vois donc et ça l'est bien na moni pensa moi na mobile pensa on so ba responsabilité ne le comme na bana ngana e ba Tracy ça na je pense pas na bana té donc voilà Tracy koli so le bien Tracy yaka bana ko film na Congo le lo ba grâce et bemba maman na yo voilà
voilà. Là c'est grâce Mbizi, merci tozongi moi mukesi mesara bien ba nostalgie ba ba kobosa na place outi te poso bosa place outi place au kendepe oyeba te. Mais grâce Mbizi star ya Nkoro. Nyonso wana ezaki nini? Ezaki ka kosila obite o attraper sous carrière musicale to ezaki nini? Non. Na attrapé carrière musicale pour peut-être qui chroniqueuse na sili ya ngona ningi na diembela qui koyemba non c'est pas ça au moni ça na biso mari misamo azaki na ba branche belé décoration abano sala abano yemba abano sala film net yo par exemple on a ba talon mususu mais ce qu'on fait de l'obi ah nakanga suki peut bien ce qu'on fongoli salon de coiffure bolo ba ko diembeli et à talent peut-être des akatina voilà obimisi yango nyoso to eza nini kaka cop babenga ngo le sensé kaka 1 euro ebima banaka balia kaka donc voilà OK et ça la rose connait so moni que non film mususu bien ndero mususu peka ya mopandisa ngo lokola yo ya ba chronique tu pas bien ya ba toka internet pe azolanda pe lokolo grâce Mbizi ça te fait comment yo sepela raté to linga rosa pe idola ba tout ton ndengini. Bon, ba bébé nga benga bango ba bébé grâce Mbizi. Ba bébé grâce Mbizi. Ba bébé grâce Mbizi la sexy, na nga fier. Parce que ba mami lela ba bima ba leki ba yaka sima. Nga petanga na bimi na koyemba ba leki tu ba oyemba. Ba leki na acheter po ba za mikolo hein. Ouais. Tolo na par rapport. Po ba mususu mo la mikolo comme ka so mota boti to aza mwana mukete. Bo mususu a bota te parce que ça problème à trompe. Ils a bouché, mais ça mukolo. Tu comprends, voilà. On comprendre qu'il faut que bota pour comme à la 40 ans monopause au Cécile. Au lieu le calibre la botte comme on le va yo lingana balo pesa la ni. On a pas eu boti comme le babon autant que bota était la ngage zaki boete comme le babon chola. Te non chola moto te ya. Ya ko bote agwe. Sentir moi. Yo le municipal libéré. Te moi la nga bela libéré te. Ba sala. Te na lingite na pesa été. Non. Mais la carte du bureau mais kobota au moins soko boti au comme lokola connexion wana ya bébé na nini wana o meki atate te moi na bibero connexion kitoko c'est la moninga te la dessert du toka ya un sale papa non kobota ça vraiment elengi et ça moi sinon surtout arrive à fois bota d'accord soko komina moi non komina responsabilité au sentir pensa que osa yo moko te na ndako comprends non osana bana no ba sekisa yo voilà photo mona iwana zaki Rachel oyebi Rachel ti lelo to luka ka Rachel kaka to luka ka bébé bébé on a pas zo ma bien la vieille news yo bongo na biso ba ko silisa ngo Rachel te Rachel ana Facebook te azana Instagram te ana Snap te botika mona na moni Rachel wana yete te Rachel yete batika Rachel abato afande na ekimi ayebi ne makamba ba les news de start te moyete ayebi vieux roté yango ezaka nini za bazo lukile ba papa to no so kopole lo kango te bazo bingile la tele longia tata na nani to papa na ye omoni ndenge zana tressier mon tapé sur bana ba respectera ye moi je respecte papa ya mwana nanga j'aime pas on a sa vie privée nanga tu vois non j'aime pas mélanger papa moi nanga bon non je le respecte beaucoup grâce na ye le na komi maman ba comme benganga mama na komi na mwana donc voilà donc grâce na ce qui était ngana zo mwana te donc na chaye mo panzi papa bato ya Rachel azana bien tokos grâce Mbizi ozaki trop rancunière na benga tabongo grâce Mbizi barando grâce Mbizi ko clasher ko dépasser même ba limite ko ba maramba ko mana mir wana kini wana makamne o ba ko mana mir yo ba no lo bango te na lingina bimisa gros moté o bimisa te Diko Rachel comme na 5 mois la lingite 5 mois ke mbangwa la lingite gros moté YouTube sakana siko nyoso wana tango bane ko sala ngo elelo muzu moté ko rattraper yo ou soit yo moko mitei ne loko moko boye ou soit baranki nango pe bane ko tango na moté maté mo normal tu fais ngala ranki na moto te minute na kana ranki kana ferré à part ferré na ranki na moto te kana ferré ka na fali na za bien nana Kofina bien Fabricas héritier Roga Doudou Kopa. Hein? C'est quoi les problèmes avec Ferré écologiste? Ferré. Problème ka po azamu kuse? Yo zamulaita? Hein? Yo mulaita? Menga la moi si atela nga mulaita problème te mena moi na ko matanga. Poso mtamu kuse comme sous problème. Et simbelenga. Te yo ko la ti talent au mati. Ngala moi si to mati na talent. Mais mobile so comme kuse mabe. Ouais o akiza ki na tala ki ba vidéo mususu ke non Ferré apandinga vitre apandinga voiture nanga oui
atindi bato bapanzanga voiture nini ezolakisaka eza firigo la peut-être eza bato wana balobi bien non ngaza nalobi na mokili mobimba naka na ronki na ferisile donc loso okufi boye tosouhaite te mais oyo soki likambo elo boye briske la nzela oyo basali oyo boye se firigo la oui oh ben oui na bato mosusu na problème na moto te na mokili problème ka na feri ah ouais ben est-ce qu'au vieux a problème tu peux lancer quel message na firigo la yengi uta kati na yo étant que firigo la bon étant qu'artiste na biso d'autre part oyebi kezo salir ye pe te azane artiste na biso mais le problème j'en ai pas besoin moi j'ai fallu ça me suffit j'ai fallu et tu peux aussi les laisser hein? Bon à partir de le firigo la na tiki tranquille ah ouais on lobi ka po se pelisanga to na lobi firigo la vient na ngai à partir de le na tiki tranquille va fani ba otale na tiki tranquille ah ouais obongisaki na kuzu yango oyebo etonde te ya mimisela lobi na ngai firigo la na tiki fali po patika la merveille lobi petit tika biloko wana na tiki ah moi ayebisi kongo fali ayebisi nga tika biloko wana na tiki ko batina rayo peut-être pas batu ya fali ne balobaka ou te fali la passe temps fali la passe temps n'a fallu to sola kutu rare to sola vraiment rare donc na moi peut-être que sola peut-être une fois kaka na moi to sola vraiment rare batia afali na makambo na ngati média lelo na média ya kala grâce mbizi étant que yo peut umeli quand même on sait combien de temps dans média ça fait 8 ans. 8 ans. Ouais. C'est beaucoup quand même. Oui. Vous avez quand même une expérience, il y a ma buzz, surtout buzz, nzamba buzz et là on se la neni. Oh, on se la neni. Comme on voit maman le bail uta. Le bail neni. Quand on a inspiration ya na la moki. Ah ouais? Inspiration kaka. Ah ouais, différence ni aux hommes ou soit remarque ni ko sala na bandi. Chroniqueuse à lelonde baby. Moto mosusu kaka lali ala moki akomi chroniqueuse. Moto mosusu lali ala moki akomi cameraman. Moto mosusu lali ala moki akomi na site. Moto mosusu lali ala moki akomi na YouTube. Bon, tu peux ça chance na bateno surtout mais biso tanto zalaki na Congo lengi. Oyebit tabino bozalaki biso no surtout zalaki. Congo lengi zaki tozaki bona ba YouTube pampa matin. Ouais. Mais lelo motono surtout et comme kaka soka lobika eloko ye pas créer YouTube. YouTube on peut zo futa nango peut ndenga kala. Mais yo attends na kala no zaki te ke na batimo ba soutenir kayo grâce mbizi to mo mona lelo ba journaliste msu ba soutenir bango ke no azana base na yemo boye yo zara nango te. Na ndene. Ke no zana batimo ba soutenir yo ba aidera yo financièrement moralement. Mais ya wile toka. Ah ouais. Azana yemo. Yo zana tina ba te belete ba. Ah non. Tete na pour ça ba te belete. Ngala wile toka asombelanga bakar ti lelo doc wile toka ça se fait mikolo nana Rachel futa motema tête ndai maboko bank ndo ya mwana nga Rachel. Donc mikolo to a bien ekoki. To ana Patrick Toko le bourgeois na poche ekoki. To ana ya Mimisel motema Jordan Kusa, to zana sœur nangai Sylvie la Fiondis, to zana vie nangai honorable Serge Kalume. Ekoki. Marthe pose sur la reine de lieu saint. Nous en a passé ce week-end de langue jambe. Voilà. Ok, pour la prochaine temps fou moi. Ça on a tout le zaki ka rencontre ka ka ande zaki boeto to sepeli tellement makas. Ah, mais na émission bima différent. Non mais ça va. Na moi Tracy ça va, c'est là que je suis bien, ça va. Ça va vraiment, ça va. Pour andi ma ba tout terre. Pas problème. Oh moi na ba tout so ça te fond de te belé. Ah bima na émission ndenge mosusu. Oh mon epé boye ndenge mosusu. Ah ouais. Mais yo ça va. D'accord, merci ta la radio. Anniversaire no yako. Ah, l'année prochaine, le 20 juillet. Ah, le 20 juillet. Pour la monnaie. Hein? Pour faire ça, la vidéo. Ah, oui. Pour la monnaie de mon anniversaire, on va te l'équipe, à lobby, on se va se ma lobby. Ah ouais? Attends, l'idée, mon côté, à ma casse, à sa vidéo. Oh, donc, je me suis encore ça. Oh, je me suis encore ça, sur Internet. Oh, ngai boy. Oh, mais il y a eu, dans mon Kofi, Fali, Ndibu, Robino Mundibu. Oh, bon? Roga. Ouais. Je me suis pas fait qui va se ma lobby. Ah, c'est pas aussi obligé. Ba fan ba bengi ngai ba lebi ah to koti ba page kuna to moni liberté. Oh. Ya solo. Oh, ça la sur internet rare pena. Ah. Ouais. Oh, ba nous sommes no rêve même fallait ça la vidéo. Ba che fallait na ba page na ba profil, ba kumisi fallait. Oh. Kaki paka koko. Comprenez que je suis avec Grace Mbizi to que la mission na souka parce que ma Lily fait froid. Toi na Saint-Denis, to mona qui jalouse. Ah, mais na ndimi bine boye poto, bo tamba la Saint-Denis ça va. Oh, bino ça va, va encourager, bino ça va. Quand je tambola, busu tamba de boani. Te pour
il y a Saint-Denis sur la plaine. Toi, on a dit papa, toi, la Saint-Denis la plaine, ça va. Ah ouais, bah, soit t'as la tête. Hein? Tambola, on s'en a Saint-Denis la plaine. Il y a comme écoute Kimi. Eh! Jalouse. Est-ce qu'il y a inspiration à Nini ou s'adresser à Nani et pourquoi? Non, jalouse, je me suis adressée à personne. Jalouse, c'est ça. Yo, ça n'a pas jaloux. Ok. Bâtiment sur balance, pas jaloux. Et ça, c'est beau. Et inspiration. Donc voilà. Après, oh, à mon écasa jaloux, m'étaler. On va s'adresser à personne. D'accord. Nakalegela trop. Eh bien, on a tout. Alanda kanga trop. Soka moninga la voiture. Amataka mafuta. Nakipaka yete. Elle est jalouse. Elle est jalouse à cause de mon bébé. Bébé Rachel, voilà, ça m'est fini. Bon, tu as un peu dans sa photo, sous le temps. Robert a ma solo, Bélé, tu relevé là. On est ensemble, c'est la famille, donc on se soutient. On se soutient. Pour aller bien, comment ça se passe, et tout. Oh, n'a pas été. Ya, baron baye bakio. Ce qui n'a baye bio grâce à Nani. C'est ça. T'es baye bio grâce à Nani. Alors, bim source, babo, ça l'a raté. Donc, c'est ça, on est ensemble, c'est la famille, donc on se soutient. Biso le lobby tozaki, pas casse pour capata. Non, pas ça, non, pas ça. T'es aux allo calme, non? Oh, maman, c'est ma casse. C'est mêlé, maman, il va look là. Ça dit. Ça n'a c'est non, parce que bébé Rachel bébé qui trop bon single dit le roi dans l'église. Il y a eu bébé Rachel té. Mais là normalement on peut s'en bébé Rachel là. Té dim nangai. Ozwa. Merci beaucoup. Fernando Mbaya Style, merci Moria Kobela, partenaire officiel. Merci à mon papa Jean-Marie Diasuka. Fiston Kamani, l'homme, on a PCP Mbote. Ouais. Ma fille chérie, bébé Rachel, je t'aime beaucoup. On a PCP Mbote. Eh, Mbila, bon, Karabiso. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Tantine Marceline. Merci bien. Tantine Marceline. On va bien dans les news des stars. Merci. Bon, ça la maman, Nazoro. To bosala te. Maman bo so sala so sala. Nana. Na zoro ko? Viens zora na ajne. Ah 60. C'était la grâce et la sexy, restez toujours branchés sur Elengia Congo. Merci na Batutu, maman Tobela, Chris Diasuka. Merci na tantine Marceline, papa Pierre qui sont on est ensemble, c'est la famille. Merci beaucoup. Moria Kabela, Yarit Kilolo, on est ensemble, Batutu va soutenir Elengia Congo de Kinshasa, on est ensemble, restez toujours branchés. Tracy Mbelenga pro la même magique. Ciao. Glody Diasiga, la mignonne. Hey, la mignonne. Tracy Mbelenga pro. Tracy Mbelenga pro. Kata.